Et la salanion so abo san sa caché na biso ba indo na kokoka te skongonga na biso koki po balobaki mutu mo indo akonyata mundele donc ngonga na biso akonyata bangwe koki do ba pasteur na ndimaka na ndimi papa smoki mbango na nkamba mingi na ndimaka ye pona ndimo pasteur se ke fole kana na nkamba do ba tinyon so baleki na nkamba na ndimi bango ba kende liboso po babosa ni nzila na ndimi ye wana za perspective la kende liboso. Papa est dingue, wana koko, nandimi est toujours tosaka na sima na bango. A reconnaître nzila kong, a outi nan kamba, donc le pouvoir est baki sa miyama kasi. Na oye zanga ki ye e komi na ye. Donc ye nandimaka ete parce que, donc deni les nandimaka ete parce que bango baso tambula na 666. Nzila kong o nyonso, oye azo tala maître Zindungu. Gerser médium a ébiltilité nango. Oyo soki nangi na panze, c'est bombe. Mais ça bombe bité pona ko sala mabe. Oyo soki za bombe ya bata mabe. Ya bandoki bato ba sala baninga mabe, bazo bwa ke baninga ba maladi. Yo so bwa ki moko kuna bombe bu baziki. Yo baba yebi yango. Ere koko ne ma vraiment ko simon na tema silikaka. Na fumu kimbang. Yango ko bet. Yango pe ko bunda na africain nyons. Même yo le grand jeune so koma ko lata ngo. Po eza pona biso ba indo. Donc, Erosan, on a un maître Zindungu, Gerser Medium, Nazali, Tekolo, donc, na Kikongo, Tekolo, na Lingala, Koko, ya Mwanda Tsem. Donc, il y a un bande de Konanga, Africain, Bazoni, Okwama, il y a aussi un problème, na Bango, Bapas, na Bango, Nyon, Babangate, donc, Oezali, Bibundeli, Oyo, Fumukimbango, Naba Armageddon. Naba soda ya koko ne ma vraiment ko se demanda tsemi bo ependa to ko bunde l'Afrique ko to kende liboso. Ngunza ko katiba ngunza to ba gerse ba longola mi pepe mabe. Donc ina zote ya ba pasteur ba zo longola mi pepe mabe na ba 666 ba za na via mula ite. Ba zo nga na 999. Donc ikuna nde ezanzela ya solo. Pasteur Luka yo. Na pasteur fo Luka nga po biloko ba zo sela ba zo ko pa na biso. Mais je ne sais pas si je suis un pasteur. Est-ce que langue est bien? Je ne sais pas si la Bible parle en langue. Non. Biso rouge za moto za makilate rouge za moto don ndenge na yebwe ba oyo nso batambola kana mabe bato ko frene bato bandoki bato jalousie na minute ba zobanga ou ba zomona les jacques donc maître Zindungu Gerser Medium aye penda pona ko sunga biso pona ko défendre ba pa surtout ba malade ezo silate yango moni na yeli boy donc rouge za no makilate rouge za makilate au moins te za rouge blanc donc itoza na moto na kimia oyo bato mabe batala rouge za moto pona bango bato bola mu batala pembe oyo donc na ye penda pona ko défendre ba oyo bazo sala bato mabe. Bien, merci à tout le monde, mesdames et messieurs. Nous sommes là à Kinshasa, la capitale de la RDC. C'est bien moi, Jérémy Luemba. Vous nous regardez à travers le monde sur Équilibre Télévision. Bienvenue. Merci à Madame Sema Mayasi, femme légitime, et à Jean-Si Mayasi, Forza Italia. Maman Claudine Louyé, qui nous capte depuis Kinshasa. Le conseiller Papa Philippe Kabouikou, à Fribourg. Na Suisse-Irlande, Doukoure Immortel, Lévié Batumbo Bobo et sa femme Lami Bekantoy, Lévié Joël Moulengue qui est à Birmingham. Nous sommes là avec un invité spécial. Il nous vient de quelque part. Il va se présenter. Bongotoyeba. Origine naïe, connaissance naïe, matière naïe, misala naïe zanini. Voilà Ndeko Mbote. Bonjour le grand journaliste. Monde entier ba hotel abiso, bonne santé. Santé kimia kimia pendant ngolo ba koko en tout cas santé salut madame le grand journaliste. Ba tout ba moni yo ebele ba bangi. Parce que image au pays biso, ils ont image ba rebelle, image ba militaire. Na habité aux ali commando, na zo mona pe image ya mon antemi, toutefois ba tout ba hotel abiso face à la caméra et bisa bango ozanani. Ya liboso ba bangate, ba bangate, ba bangate en tout cas.
basse et pelapo ne m'a vraiment qu'aussi qu'on est aïe maître Zindung. Nanazali maître Zindung ou Gexer médium. Nazali tekolo donc na ki Congo tekolo na lingala koko ya mwanda tsemi donc inaye pona bande kolanga ba africain ba zonio kwa mana eko sil sa ba problème na bango ba passe na bango nyonso ba banga te no ezali bibundeli oyo fumuki mbango na ba Armageddon na ba soda ya koko ne mavuemba kos le mwanda tsemi bo ependa to ko bundela Afrique poto kende liboso donc ba banga te na zapo na bango le grand journaliste. Voilà, ça c'est bien. Alors, symbole ou rouge là-dessus, parce que tu que sur la type pembe, c'est l'effet, la paix. Mais sur le rouge, là, c'est que jusqu'au bout, maquillé au tanga. Ou ça, symbole à rouge là qui. Donc, il va cosa qui biso rouge, ils ont moto, ils ont maquillé. Rouge, ils ont moto, donc, n'est-ce pas, il y a eu, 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 il y a Bazumu na déjà qui donc maître Zindungu Gerser médium aye penda pona ko sunga biso pona ko défendre ba pas surtout ba malade eso silaté yango moni na yeli boy donc rouge za na makilaté rouge za makilaté au moins te za rouge blanc donc itozana moto na kimia oyo bato mabe bata la rouge za moto pona bango bato bola mu bata la pembe oyo donc na ye penda pona ko défendre ba oyo bazo sala bato mabe. Voilà, ça commence bien. Alors, autant d'ici, boule, oh, ils ba ndika bombe, oh, on a dit ma bête, na ma campagne, on a, yango, yo, mais les bisons, on a ba croix et tout ça. Donc, yo, ils allaient biloko boukoko. Donc, y a africain, nyon so, moutanzila Congo, nyon so, oh, yazota la maître Zindungu, Gerser médium, a ébitilité, nango. Oh, yo, souk n'en a pan, c'est sa bombe. Mais sa bombe, pite pona ko sala mabe, oh, yo, c'est sa bombe, y a bata mabe. Il y a des gens qui ont été malades. Ils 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 ont été malades. Pour les apprendre à vivre, donc, ils ont été malades. Même si tu as une mission, donc, ils ont été malades. Les grands journalistes ont commis un niveau de support. Avant na tekola ne mavuemba kosi maître Zindungu Gerser médium donc au commune chaleur mususu de eloka boiso mutayibi yango imo azongisa donc yo ezaloko la ndenge bango na basisa sonso balobaka soko yibi bible ekote ya yo o soko yibi yango commune pouvoir makasi les grands journalistes oh même ta bible baza batu ya nzambe divinité yo soko bato 666 ndeni. Na bible eza 666 fozonga donc moindo nyonso fozonga na bukoko na biso soko bosani fumukimbango obosani ne mavuemba kosi yango moni bazonyo kwa le problème eza ke fumukimbango komate papa to kotanga nini ya komate fumukimbango akoma me ba bomba ba bible na biso ba bomba yango bongo ba kiendolo ba kimbangiste ba lobaka soki kiendolo donc eza ba bible na biso l'histoire ba efasa do ba efasa ba bomba me ngonga lango koki to ko défendre ba 666 na bango bazwa chicote yango moni mibale na mibale ba komo ho mibale na mibale ho ba PD ho basi na basi bo eza ki ndoka ba 666 to komo bimisango libanda biso bata 999 to ko bimisaki ndoki na bango na libanda no to lingisu mabete ho ba kodi bazo ke nokozo ba kodi na ba 666 zo sala te ba faux kodi ba faux kodi na yepo na même kodi na 666 sala kate ngai na makasi ya ni mavumba ko sifumuki mbango na ko deverle yango kodi na ofwe sala. Oh kodi na zaka nungwe sala kate. Fwe sala po kodi ya soko zana ngo. Ozana richesse. Eza bo mengo oyo fami nyonso. Na biso ba frike ba tike la. Klan nyonso doki fami nyonso fwe zana kodi ya. Me kodi ya msue liyaka batu. Soki pe liyaka batu. Na ye pa na ko chango na pe. Soki ezana chaler ya makasi na ko kichango chaler tse ko liya batu. Soki pe za malili na ko matango chaler. E sala po soko zana kodi ya. Ozana bo mengo ya libela. Ceux qui battent le code, ils ont la chance na vie. Mais ceux qui code ne sont pas bien. Na zappe na droit ko longo longo na mabe wana. Et comme le code ya malam. Donc oyo ne sont na code ya. Code ya ne sont que mabe a contacté maître Zindungu. Na ko comme sango ya malam. Oh ba portefeuille magique na bango ezo salaté. Ba portefeuille divine na bango ezo salaté. Na eko déverler yango na kombo ya fumu kimbango ne mavuemba nkosi.
Yako bana ko sala, wona zoka musala te. Oh balongo linga musala. Oh mutazana nyongo na nga futa kate. Oh nazana malade sila kate ombaso. Oh malade ndeke. Oh na bota kate. Biso ngai maître sindungu na yena bukoko oyo ato bota kate fo bota. Ata bakanga na kindoki na kufungula yo. Donc na yeko défendre poso moindo nyonso oyo azonyo kama oyo aza parti par là ngai maître sindungu na yepo na bango. Mais yo lati biloka ba musulman papa o lati isa soutenir ba musulman non ba musulman ba landa ka biso premier mutu aya na mvue les afumukimbang isa biso bangunza donc isa ya biso bangonde ba mona ke nzeleza ya bietsika to lata ka mvue la po ya ngonde e ko défendre biso na mambebele eng na sana mvue la batu susu ba mona na mvue ba komo bang o monteur na yeyo lobio ki tendo ya rouge bang isi batu ba kanti soki nani. Or, il y a un peu de la mabe. Il y a kimia. Donc, il y a un peu de la paix. Les alliés à Bissot Bangonza. Ils ont un couvent. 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 Ils Yango moni bako oh boy boy oh boy. Non donc mvuela ezali ya biso bayindo donc mwana nyonso ya fumukimbangu ya nzila Congo ya ni mavwemba kos le mwana tsemi akobosa na mvuela te ezali donc lokola ntibal no lokola soko za na mvuela taba beto masasa kindoke kuswate mvuela ko popola yango na mayaka oyo na biso soki na longoli ndika moko na beti soko za ndo okozala sute soko tambula kana mabe okozala sute soko za biloka ba 666 ekomi ko lia bango ezo bima libanda baya en tout cas na epo na bango pona ko de ongana lingina kufa bazo senga nga makila 666 na ko kata ba lia wana ono de fumukimbango en tout cas oko kufa sute onga yi kontra na ngeli mosila oh ba komila komi ko banga ko lala ndenge na yoka ba tumsuna ba science bazo kana bandoto mabe bandoto mabe na ko silisa yango. Voilà, je pense que tout bazo l'a vu avec beaucoup d'attention. Ce sont des réalités de chez nous. Beaucoup de consorts. Mais autant que je suis en train de faire, est-ce que vous avez un kamba? Vous avez une connexion en kamba? Pour un kamba, il paraît que c'est un peu de temps. Est-ce que vous avez un peu de temps en kamba? Kamba za mabele na biso les grands journalistes soki to bosani kamba to baby parce que kamba Jérusalem mabele on en en kamba soko songa taba chelo parce soko changa na sanwan parce que zote soko lia kengo déjà wana kamba kala elle est ce qu'elle est non kamba za ka ya kala te ya sikate wana za kamba mabele ya bakoko na biso ezaka ka pona fumuki mbangu te ba papa ma maman vitaki pa bazali bakoko pa di bazali donc kamba ezali siège ya biso baindo moindo nyonso donc ata okufeli a moli monoyo eko se retrouver nan kamba donc papa simo kimbangu kyanga na akende liboso père spirituel akende liboso po milimo nyonso ya baindo zo kufa eke na kufana nan kamba donc ata okufi na poto za moindo o toujours nan kamba. Donc, na ye po na bande ko na ngai ba bosa na kamba te soki bazo bunga banzela po bazo bosa na kutim na biso baindo yango moni bazo bunga yango moni bazo umi na ta keso neti na zo ka ka homu tu moko apesa ka courte joie uzo ka bien na matoi na yo courte joie Tu vois, mais tu vois, on a biloka mundele, rien à voir, on a biloka na bino. On est l'équipe non à niveau. Papa. Non, école les kabiso te bongo yoga jabiso na bakongo te lobio. Non, biso bisengo na bisengo 999. L'équipe en 666 na 999 est-ce que ça n'est pas mort ils ont des forces différents ils sont indiqués au bêta bombe mais bon on passe à la prodige mais pour passer à babylon qu'on a bango mais ce qu'on 999 on les a ils allient chiffres au code moro donc les accords moko secret en eux clôturé bas code n'a pas gagné en sort bas 666 donc bison 999 et ça sans condition les accords de fumukimbango. Yango ni mavwemba kosa sela koko mwanda tsemi yango nga pete kolo na bango ndenge tulo bana ki Kongo doki koko na bango yango na zo sela balobi non kende te ya bango ba maladi na bango zo sila te traiter bango ba passe na bango nga na zo nyo comme même ba portefeuille bazozo to pesa yango soko lingi na nzila Kongo ko zo yango e zela na ju batimona ji belé ba portefeuille belé bozo na ngwa e sala raté e sala ka na TV so e komi na poto e sala raté. Il y a des gens qui nous appellent, ou que l'on a maître, moi, bien, c'est la boue, il y a bien qui mettent en abino, les gars, la TV, mais
portefeuille n'a pas sanga na ndako comme na ngolo wana dikaka étiquette jouer et ça la rate est-ce que yo une formule à sikatondeni donc il va portefeuille na bango musu bazozo mutu musu ke somba numéro na moko ya portefeuille amekikaka ayé a saleli yo et puis babiloko wana biso to benga ngolo ko la biloko bana classe donc R ozo banda musala R ezalo ko la jogo so ba lingi ba yeba kosa jogo fuba peso balon okobeta ba dada osali ko sakano che balon awa nanga pozo mona bato bazo ko sala ba demonstration na ba TV donc eza biloko R ozo banda ko yeko la biso to benga ngo bako biso sala demonstration deja ba pratique amiki donc ba pratique amiki eza loko la bato bazo yeko la voilà. Neti biso to sali deja trop biloko wana seleka naza suna niveau ba biloko wana te sala nde makambo muta se plané ngo lobi porte bo ero sali porte forme te zo sala te ska kondima na rien ko déverrouiller ba portefeuille na bango wana zo sala te wapi ayu ndiko nga na zana ngote parce que nga yango yo donc na zana ba biloko wana te na una yepi pona ba démonstration te nga na ekote ya bango maladi nyonso zana ngo ba passe nyonso o portefeuille na sala kate soko bengi o contacter maître Zindongo na ko déverrouiller yango mais maître entre nous trop ba vérité eza bino ndi boyo ko nyokola ba pasteur na mboko ba pasteur bazo benga na ba milimo mabina ba nzuta bato bazo délivrer bato mona yo bengi susu mutu yaka pananga au charger sous esprit mabé zo mote ke bazo tungisa ba pasteur mingi trop de délivrance na ba église tozo tungisa ba pasteur te ba pasteur er bazo longola mipipi mabé wana baza contact na biso ba ngunza baza contact na biso ba guérisseur parce que er azo sala pochette soki na zo sala ngona ndenge ya sport eza de ba pasteur mso sala ba pochette 666 biso na kingunza okati ba ngunza to ba gerse ba longola mi pepe mabe donc kinazote ya ba pasteur ba zolongola mi pepe mabe na ba 666 baza na via mulaite bazo nga na 999 donc ikuna nde ezanzela ya solo pasteur aluka yo na pasteur fo luka nga po biloko bazo sala bazo kongo pa na biso bazo kongo pa na biso er pasteur azo bo raka shika bana est ce que langi wana yo yebi yango na ndenge na bango eza ba science ba 666 azo eza na bible parler en langue non eza mulnoko nzamba lubaka hebreu na hier soki iranien soki non donc eza arménien donc eza ba esprit moko bazo salela donc diabolique azo benga démon moko bazo kwesa mutu to yepo na bango eza invocation donc eza ba invocation moko boye pasteur azo sala ngo poza ba clier belé au salon au poisson bas clé belé donc bas pasteur babo sanate balanda 999 nzela ya fumukimbangu na nema vemba kosi so qui peut bas pochette na bangwane zo salate baya bas kozo pochette pana biso ya kingunza po biso ne bayino bangunza to banda ko sera bas pochette wana zo kwesa batu na ba projet tozo longa milimo mabe na ba mai na ba cérémonie belé belé mais mutu so ko tuna nga est-ce que maître Goloba bino bo pesa ka makambo ko so yo moko vina yo est-ce que vie nous a stable to vie li boto nous a pe stable vie fois la stable famille nini ya fumukimbangu yani mavumba kosi ba oyo bazo tambula na nzela fumukimbangu nga solo akoki ko nyuko mate vie ezali malamu parce que bazo sala musala malamu batu bako kanisela yo mais ekozo sala musala mabe est-ce que okozo ba bonheur yo moko sala bonheur nous donc bonheur ezali ekozanga te soko komi na luozi okomona ba bilanga minene okomona ba makambo ebele na ba makambo pe nazo sala baninga baza parti parla bazo tika ngai te bazo sunga parce que ekozo na mbaso sila kate na treto même na musika même na pembe na kozoli foot robota kate mikanda na robota tikela kobota tikela ba pasteur na ba sango ba sala kango bien on a bilu na niveau na binote robota ba sango nde bazo botisa bato bien spirituellement au moins ngati ba loboko mutaboti mwana kizenge zongi normal mais bino ezaka bilu ko mwa mulili ba buji ba nini pasteur ako ako ki kobota te ako ko sela ngote biso nde bazo zo buko e mutaza na miom oto benga ka nyoka nkaone ki Kongo ah yangwana ka miom eh yangwana ka miom sikoyo nyoka nkaone biso to benga ngona ki Kongo sikoyo eske loboko eko sili sango eko sili sango te fo ba treto na spiritualité to kozo ba nzeta bukoko to che e kimi si nyoka wana okozo lobiko koboto eske nyoka wana soko lobi oh boy oh, no eko simba te fo to tuta ba nzete to sangisi na prière na biso ya nzela Kongo ya spiritualité okozo la geri okozo la décité mère basanga to so mona bazole bazobenga maître Zindongo ah malade sila kate bo ba wana nyonso ba malade sila kate ba tu nyonso nga na zwa ya mbongo
ezo sala mate na yepo na ko sala ba makambu na bango nyonso oyo bango bazwazwa esimbate ba portefeuille na bango bazwe sala kate na eko deverler yango surtout ba o bazana code apendana sana posa na bango po code ya soko zana ngoko banga te code za kate oya kisi oya bwe non code za ba pouvoir ya fami fumu kimbango atika ba code na nkamba ba code ezali donc ina ba clan nyonso même yo les grands jeunes na famille na mino code ko zanga te alors bandeko bota la biso c'est vrai et zana ba famille musu baza menacer parce que nanda kubana bazuki ndoki. Quelle formule utiliser pour na kukanga bandoki toko mona ndoki pour na kubikisa pendoki? Est-ce que bino bolongola peki ndoki yango kutu penza makambu na yeli yango mamna yeli soki omoni mwana kindoki zo sila te contacter maître Zindungu na kikongo mutu kena meso iya donc ngai na zalina miso kufungwa ma na zako bunda pona bandoki bazo sala bande koma be ole gajo sa va netre to kelia na kindoki to sala ma be po ye toile na zo brile ngai maître Zindungu na zapo na batu wana ho zandoki soko yuka na maître Zindungu singo de zandoki ebi soko zandoki soko tali wa ebi deja ke oyo soki ndoki abimela seka ko bima te donenga na zabwe 100 mètres carrés na minute soki ndoki aloba pumba ko pumba te donc to za na zapo na ko defendre bandoki ba oyo ba za bandoki te soko zandoki liboso na ngato kana ndoki yo o detecter ye et puis o rolongole pe kindoki na kolongole kindoki na komona ye na kotangele bato alia ba mabe ya sala donc bato musu baza na poto baza frelin na kindoki yango na lobaki ngai maître Zindungu guérisseur médium atoza bloqué na poto bakango na mboka na bino na kofongola yo parce que nazana kanda bandoki bazo sala bato mabe. Mais maintenant, le médium, c'est un latin, on dirait médium monde. Non, médium est un combo na biso ba Congo. Donc, médium est un combo na biso science, oyo fumu kimbango sale la ki. Origine na bino. Donc, yango wana penza yango penda soko ye na luozi, en tout cas, soko tuni maître Zindungu guérisseur médium. Donc, médium veut dire alemba na kali kambute. Maintenant, le bilan cela qui y a luozi, tozong anelo to cela qui wana tout à l'heure. Les ali mal répété ezali esika oyo tobi ki bangando babima bato bakoma bangando yo na mitu na question c'est que yo pe spirituellement koma rapengando yango ezali animal totem na bino donc ngando ezali pena pouvoir na biso soki to koma ki na kanda ya ko bimisa ngando na lose parce que totala ki kindo ki 666 ya ba mindele ba yaki nango ezo simba tena ya biso bazo na tiko dominer biso nenge type moko to yoka na mayombo ko kute jo abundisi pe baba guérisseur ma yo mbebele apesi batu baba venir ba 5 ans 6 ans azwi molimo na yo mais onge molimo mutu na mondi na bango ya 666 yazo bénéficier bele yango biso to bimisa ki ngando wana pona ko défendre donc yango to bimisa ki ngando pona ko défendre ngando za ya biso na za na fier donc o koma rapi ngando na koma ngando pona ngando za pona mabete ngando za pona ko défendre na moni lo mo ngo salo mabenga ngando na ena leyo. C'est tout. Mais bangando ne bali batumi na port wana obenga na port maréchal, ce sont des ngando bali ara batu pona ba accident kuna. Non, kuna soko sala accident ngando ko lia ute, soki no za mutu mabe, ngando ko lia yo. Mais soko za mutu mabe te ngando ko tsika ko lia ute wana za lingando ya pouvoir. Yango mona lumondela ya kitina luozi a komi incro kwa luozi. Donc ba banga ka science na biso. Ba mona bangando ba mona ndikezo beta ba bombe ndikezo traiter mutu ndikezo songo samtu na musala mwasa kima ba pesho kandika ozolukoza la bien na vio somba mitu ka toko pesho kandika donc science na biso ba indo soko moni ba zonio kwa mapo ba zobo sana science ya poso mo indo yango na ABC mudi so même ozana poto États-Unis africain nyonso zonga na nzela na biso ba indo. Alors, dernière question, avant d'appuyer au micro, on peut avoir un message na Kikongo, na numéro de téléphone, parce que toi affichons déjà na la télévision na Bango, parce que moi un numéro pour communiquer Bango. Est-ce que pour nous, on peut avoir une vie appréciée, un succès, dans le théâtre, dans le ballet, dans la musique, dans le journalisme. Bato bongo pe bo pe sara bango pe formule la succès pour tout monde pe ba lua mingi na monde ba star. Est-ce que bo pe sara pe formule la succès maître succès ko zanga te to zana moki mais soko zwi succès ya biso ya 999
Ozali calme, succès wana ko sila ka te poison sans condition. Ba succès mususu net ndengo lobe ba to pressé. Ba kenda na 999, pardon na 666. Biso ba ta 999 mutu. Aza pressé te mutu za na do ko ko succès na bar na we sala ka te faux vilango biloko, to zui biloko ba bukoko ba makazu ba tsamba to che bar ba to ba komi koya. Ba plein bandi ezali ya. Ba plein ta concert ba to ba ebeli. Fo ba ebeli donc ezali ya condition mabete. Et ils ont sans condition biloko pour na bukoko nion se salamaka. Voilà, merci à tout le monde mesdames et messieurs, je pense que l'homme est là, il est venu pour ses connaissances à exposer matière ya bigisaka. Il y a aussi des gens qui nous appellent, ça je dois insister. Batuba robenga lukala nga maître na solana ye, mais tant que tu as émission pour moi ça hypocrisie. Oh non, pourquoi et pourquoi? C'est une émission à caractère spirituel, tu es maraba serviteur de Dieu, bofinga rapé. Wambi penganga bo critiquer kaka donc ezali mélange to zone to découvrir to yeba monde d'esprit fonctionnera ningi nini. Je dis comme ça merci à petit Zefi mon vieux depuis la Belgique. Un grand champion, pourquoi pas également à celui qu'on appelle le président Pedro Mutu, leader à jeunesse. Association main dans la main depuis la ville Fontaine mais également à travers toute la France. Féroce Foutila de Bundes Joël Moulongué qui na Birmingham. Et je vois également Maître Lopeta Analis Bonne, Maman Hélène Lopeta également. Binotou Botala Rabisso, beau s'abonner massivement pour nous soutenir, pour nous appuyer. Maître, je vous laisse le temps. Je vous laisse le temps. Je vois notre code Swift, Zawana et puis Iban pour tout soutien. Vous voulez participer dans la construction à Plateau Nabisso Équilibre Télévision, faites-les. Ça nous fera du bien. Maître, c'est vrai, Batouba Botala Rabisso, Nekongo. Et belé à travers le monde entier, Bautala Bisso. Il y a un pasteur qui a dit que c'est un numéro de téléphone. Tout cas. Donc, il y a un peu Congo, en tout cas, il y a un peu de Bosso. Bobo Sananzela na binote. Donc, Bobo Sananzela na binote. Il y a un maître Zindongo, Nazali na maboko ya Koko ne mavemba, Kosi le mandatse, et puis Fumukimbang. Donc, il y a un peu de Simbote na bato, il y a un peu de combat Fumukimbang, balé mbate. Donc, Mundela Salanion, so abo san sa caché na biso ba indo. Na koko kate skongonga na biso e koki po balobaki, mutu mo indo akonyata Mundele. Donc, ngonga na biso e konyata bangwe koki. Do ba pasteo nandimaka, nandimi papa simokimbango na nkamba, mingi nandimaka ye, po nandimo pasteo seke fo le kanan na nkamba. Do ba tunyon so baleki na nkamba nandimi bango, ba kendeli boso po babo sanin zilako. Nandimi ye, wana za perspektu ala kendeli boso. Papa est dingue, papa est dingue, wana koko, nandimi est toujours tosaka na sima na bango. Po a reconnaître nzila kong, a outi nan kamba, donc pouvoir e baki sa miye makas, na oye zanga kiye e komi na e. Donc yé nandimaka ete, parce que, do deni les nandimaka ete, parce que bango va sotambula na 666. So koko ti na 999, en tout cas ke li boso, donc bande konanga e bobo sa na. Donc il n'andi magabangote bangonyo swana foza la nzila Congo ponga inandi mayo. Moku na pondi magate. Donc kuna pena ndi magate donc numéro na ngezali. Zela bon pasteur abisa du biloko na limité pasteur Mutombo. Abimisa ba magoro do na libumu. Donc pasteur azana doa ko bimisa mutu magoro dete wane za biloko abiso baba tabukoko ezenzila Congo. Bazui ba formule wana ya mike mike yango moni bazo bimisa ba biloko bazo bimisa ba ligorodo me yango te musala ko bimisa ligorodo za biloko er biso to banda ki ba makamba lelo to chanza ba formule mususu e yana pasteur mo te ka ba ji ya rouge aza prophète yango wana to zotele mena 666 bazo na 999 po ata bango 666 e bimena 999 na reske na kala est ce que fumugimba ngateka ki mai ateka ki pétrole. Ateka ki ji, aloba ki yo salana nou boy, yo pesa di mi boy, non, biso na 999 makambo ane zalite, donc biso na 999, to zapon a ko traite maladi nyons, ato lingo koma nan bon, kontakte ba 7 ya 999, o koma nan bon. Bon, pasteur ni yon di man, touka bon. Donc, nazana pasteur mongote nan di maka ka papa Simon Kimbang kyanga nan kamba. Moïse Mbi ete. Donc, bango nyon so wana, bazo sela ba science a 666, bango tozo bimisa libanda yango moni ba secret na bango miko koyeba ho asala ki bona mwana mwasi moko boy ho kuta viola ki donc bango nyonso liboso na biso numéro de téléphone numéro langue zali plus 243 85 89 37
437 plus 243 85 89 37 437. Donc, ce que Bengi Penda, Maître Zindungu, Gexer Medium, Solution Zouami. Au code de la salle, il faut que la salle soit belle. Bye bye. Koko ne me fume pas aussi, à tirer la kimia. Merci.